tozoleka na parole de Dieu, tozali na kati na service, thème ezali destruction ou délivrance des influences diaboliques de nos familles. On est en train d'abord ya kotalisa yo comment est-ce que libota ya mutu ekoki ko influencer vie na ye négativement. Ya ozobi kama kamususu uzoyeba te ke ezali dina famille ngana botambi. Tozana mukanda ya deuxième livre de Samuel chapitre 13. On lit le premier verset. Nasima tozongi na chapitre 12. Place tosukela kilobi bazotangela biso. Deuxième livre de Samuel chapitre 13e premier verset. 2 Samuel chapitre 13 premier verset. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Après cela, Sima nawana, voici ce qui arriva. Tala oyo yaki. Absalom, fils de David, Absalom, mwana ya David, avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar. azalaki na ndekune ya mwasi wazalaki kitoko pe kombo na ezalaki Tamar. Et Amnon, fils de David, Tosukeli wana tozofanda. On dit après cela, simana yango, tala oye landaki, tala oye yaki. Nde tozolinga tueba d'abord, simana yango, yango nini? Oye salaki ke mususu elanda. C'est comme ça qu'on moni to tina na chapitre 13, to kitina na chapitre 12. Tueba yango anezanini. Nini esalamaki, nini ezalaki à la base ya oyo esalamaki na 13. C'est que ça na événement mo elekani na chapitre 12 ya unde eko engendré oyo ya chapitre 13. C'est clair? Ok, tozongi siko na chapitre 12 to rechercher siko événement wana. Rapidement, 2 Samuel 12, to bandi na premier verset. Je crois que pour to gagner temps, l'Éternel envoya Nathan vers David. Yahweh Nzambe atindi prophète Nathan et pas ya roi David. Et Nathan vint à lui Pe prophète Nathan aye pa ya roi David et lui dit, alobi na ye, il y avait dans une ville 2 hommes, ezalaki na moko na engumba mibale, l'un riche et l'autre pauvre. moko mutu ya mbongo, moko mutu ya pasi mubola. Le riche avait des brebis et des bœufs en très grand nombre. Mutu ya mbongo azalaki na bibwele, azalaki na bangombe ebele. Le pauvre n'avait rien du tout qu'une petite brebis, Kasi mubola azalaki na eloko te ya malonga apara kaka mwa meme ya muke il avait acheté. oyo asombaka. Il la nourrissait Alesaka ngo meme wana et elle grandissait chez lui avec ses enfants. pe meme wana akolaka na ndako na ye elongo na bana na ye. Elle mangeait de son pain, Meme azalaki kolia lipa na ye. buvait dans sa coupe, Meme abandaki komela kopo moko na ye. dormait sur son sein Meme alalaka na tolo na ye. et il la regardait comme sa fille. Pe atalaka meme lokola mwana na ye ya mwasi. Un voyageur arriva chez l'homme riche Mopaya akomi pa mutu ya mbongo. et le riche n'a pas voulu toucher à ses brebis ou à ses bœufs. Mutu ya mbongo alingaki te kosimba biloko na ye soit ba meme na ye. Pour préparer un repas aux voyageurs qui étaient venus Po chez ete lui. alambela mopaya oyo ayaki epa na ye eloko akolia. Il a pris la brebis du pauvre Aye kozwa meme ya mubola. et l'a apprêté pour l'homme qui était venu chez lui. Alambi pona mobali oyo ayaki epa na ye. La colère de David s'enflamma Mbala violemment moko contre kanda cet ya homme, David tombokaki makasi contre mutoyi. et il dit à Nathan, Pe alobi na Nathan,
L'Éternel est vivant. Kolo azana bomo. L'homme qui a fait cela mérite la mort. Mubalo ya sali likambo na zo mérité liwa. Et il rendra 4 brebis Pe akofuta meme mine. pour avoir commis cette action et pour avoir été sans pitié. Ndenga sali buzoba ya boy pe azanga ki mawa. Et Nathan dit à David, Nathan ayebisi David, tu es cet homme-là. yonde mutuan. Ainsi parle l'Éternel, le Kolo Dieu ya d'Israël. Nzambe na Israël alobi boye. Je t'ai oint pour roi sur Israël Na pakola yo mafuta lokola mokonzi likolo ya Israël. et je t'ai délivré de la main de Saül. Na kangola yo na maboko ya Saül. Je t'ai mis en possession de la maison de ton maître Ngai na tia yo na biloko nyonso ya mokonzi na yo na chango na maboko na yo. J'ai placé dans ton sein les femmes de ton maître Na tie na maboko na yo basi ya mokonzi na yo. et je t'ai donné la maison d'Israël et de Juda. Na pesa yo ndako ya Israël, na pesa yo ndako ya Juda. Et si cela eût été peu, Bongo soki ata yango omonaki yango kezaki moke, j'y aurais encore ajouté. olinga oyebisa ngai nabakisa lisusu. Pourquoi donc as-tu méprisé la parole de l'Éternel Pona nini yo otioli liloba na Nzambe en faisant ce qui est mal à ses yeux? na kosalaka oyo ezali mabe na miso ya Nzambe? Tu as frappé de l'épée Uri le Hétien. Obomi na nzela ya mopanga Uri mutu ya mboka ya Et. Tu as pris sa femme pour en faire ta femme Ozwi mwasi na ye okomisi ye ya yo. et lui, Ye tu l'as tué par l'épée des fils d'Ammon. obomi ye na mopanga ya bana ya Mona. Maintenant, Sikawa l'épée ne s'éloignera jamais de ta maison mopanga ekokendaka jamais musika na ndako na yo. parce que tu m'as méprisé Lokola yo o méprisé ngai. et parce que tu as pris la femme d'Uri le Hétien Lokola botoli mwasi ya Uri le Hétien pour en faire ta femme. komisi ye mwasi na yo. Ainsi parle l'Éternel. Kolo alobi boye. Voici, Tala je vais faire sortir de ta maison le malheur contre toi nakobimisa na kati ya ndako na yo pasi. Pasi wana ekolanda yo. et je vais prendre sous tes yeux tes propres femmes pour les donner à un autre. Nakobotola basi ya yo na miso na yo ozotala nakopesa bango na mutu mosusu. Qui couchera avec elle à la vue de son soleil. Akokushe na basi wana na moi makasi pe bato bazotala. Car tu as agi en secret. Lokola yo osalaki na kobombama Et moi, ngai je ferai cela en présence de tout Israël nakosala yango Israele nyonso bazotala et à la face du soleil. pe na moi makasi. David dit à Nathan, David ayebisi musakoli, j'ai péché contre l'Éternel. nasumuki epa na Nzambe. Et Nathan dit à David, Nathan ayebisi David, l'Éternel pardonne ton péché, Nzambe alimbisi lisumu na yo lokola oleli okufa te. mais Kasi parce que tu as fait blasphémer les ennemis de l'Éternel, lokola yo osumukisi opesi nzela banguna na Nzambe baprofite en commettant cette action, na kosala mbeba oyo, le fils qui t'est né mourra. mwana oyo oboti akokufa. Et Nathan s'en alla dans sa maison. Pe Nathan akei na ndako na ye. Stop. Amen. Alléluia. Je crois que awa batangi reçu mobimba ya likambo. Koma likambo salamaki David mukolomoko Israël bake bitumba bake kobunda contre les Ammonites. Na moma bake bitumba mbala na mbala, souvent c'était David roi nda bande kokende elongo na libota mobimba bitumba. Me mukolo wana David akendeki na bango te, atikalaki apema baninga bake na front. Et na moma ya tikali baninga baza na front, Bible ezoloba que mukolo moko na moi amikuti ye moko isolé, moi solitude wana moi stress esaliye amati kolo a balcon na ye ya étage pozo mopepe. Na tango azali kolo a étage abwaka misu na lupango ya ba voisin. Nzoka nde voisin na ye ezalaki moko ya ba officier na ye militaire.
Amen. Azalaka muyuda te ya makila. Azalaki cananéen, un Éthien, mais qui était incorporé dans la armée d'Israël. Amen. Les raisons pour lesquelles aye komone sko mwasi ya soda na Yohan. Komone berche ba mama wan, mwasi ya heureux. Azo sukola na piscine. Alati maillot de bain. Amen. David Yatali. Premier regard. Les raisons c'est deuxième regard. Oui, mais sur la deuxième regard. Amen. A kokite. C'est que ce qui tolingi tolanda passage yoyo. Nzoto ya mwasi ezana ba parti mo ba expose ate. Ce qui oso exposer c'est oso provoquer makam. Pe ce oso exposer, il faut oso sala on a intention ni. C'est pourquoi ngai mukolo ezali na osenga motion na kobanda na ONU na Nations Unies après na osuka na una parlement ya Congo pour ba voter pe loi moko loi wana ekubanda olobele violence faite à l'homme parce que ba lobeli mingi violence faite à la femme mais bazobo sana que les femmes, les mamans, les filles nous violent tous les jours. Na tango bazako tika ba parti na bango ya nzoto libanda, ezali violence faite à l'homme. On n'est plus à l'aise. Nos yeux sont tout le temps menacés. Tout le temps attaqués. Faudra voter loi. Msa soki mwasi ici ba parti en autres misu na ngai yo ipasse na porter plainte ba kangia dédommager ngai. En tout cas na banza l'état zo yo kangai. Motion il faut ekende partout. To osala ngwato sous forme ya pétition. Biso bana mbali nyoso to signer to déposer na ONU. Puisque même Nzambe pe nazo kam. Nzambe zo bande ko condamner nanu David pourquoi Zubershep. Mais Nzambe fallait bande pe Yebershep vraiment. Il faut se couler dans la piscine de bande na maillot de bain. Il était dans sa parcelle. Mais dans sa parcelle, il devait aussi tenir compte des immeubles à côté. Ah non. Violence faite à l'homme. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Fallait pas Nzamba punir le pays. Mais Nzamba tikiye kaka. Likambute na le kaka. Mais requête na ngayo osala ngam olumsusu. Kola pambula mutumoko. Elateli. Baser elateli. Surtout mikolo et continue l'église makasi. Kola pambula mutumoko. Kala lere tozo koleze imwasi suka lati avabima ba mama bazo ebiseye mitala na miroir mitala na sima tala omona kalesono e dessiné mikolo ekipakate soko lingo yeba forme nyos ozo yeba string ozo yeba oya boy ozo yeba na église de Dieu violence faite à l'homme nandenge zo katanzot moi ça zo se gêner le susté et zo kimi se Saint-Esprit l'église ba frère moi yeba sambile tranquillement exalté ba frère baza mal à l'aise na yebite so ili dikambo maputa mibale ekolata masuna mukili
maputa mibale utwe kenda lipute komaka moko kala baze ba mama bada kanga mukaba na loketo mukabe kende tikala kaka linzaka ba benji lipute ba che linzaka suka sali 3 pas efungwa azongi sisu linzaka bon mukaba ya ba mama oyi mukaba ya ba mama ya kala mama ko kanga na loketo akoti na mbongo ne na mukaba ba jeune fille alelo bako lata mukaba te ba mama kala baziki na mukaba ba mama mukaba bobwaki mukaba wana suko simbi oteyi wana azote biloko amboka evangile neza civilisé te lokola mama mu ayebisingai na kamwaka o voyage a mingi voyage civilisé ka mutu me ya yo voyage ozotikala ka mutu amboka ata eloko mu kwa civilisation e mutu a voyage e mona na te kola pambula mutu moko na lunga na place wana David ya bwaka miso premier regard lera zongi si ya mibale apengi soda na ya lopi kota na lupango mama wana yao amen mama mona kaka ba o roi sana obeso kola pambula mutu moko leta bazozo ye akoti na lupango ya roi Bible zoba ki roi abimina ye après aibise zonge pa na yo lere mama zongi quelques jours après mama ye atindeli roi message oye bisa roi na kangami roi lobi okangami ndenge nini na kata to na ko mais lisolo nyos babandela kana musisati so mabeni ni na sali saba na sote ba parti nyoso amen nde David ya kalikila lobi me mubali no azana voyage yo kangami soka ye ako kalikile depuis ba kenda voyage 3-4 mois yangoy parce que ba bitumba ba to kenda ba 4 mois 7 mois na zam avant babim yo kangami nde David alibite photo luka moyeni to amruye situation atindi maloba bo zongisela ngai uri aya na lumbango wao lere iri aye o roi zano besoin lere iri akotie pa roi o lelu foneli eno na meso iri alobi ngai soda ya pamba pamba na occasion nini roi aye bangai peli ya ngana meso ça va bali esili o il faut mela masanga mingi oh namela masanga mingi bande usoko yebite amen alléluia kindumba pe bele za na mboka ezaji na masanga soko yebite masanga e matisaka posa ya nzoto soko yebite tala koma David azotindika bamelisa papa wana mingi comme ça na sima kende pas moi sinayi mais lui aussi soldat bien formé a trouvé ba signe wana suspect ngai mutupam lelo roi azolia na ngai roi na mela mingi après roi ba nanga ulale pa na ngai kulale pa na ngai ezali kambu ya roi tindanga c'est que nazo mona louche ikoda nelo umu esalemi simananga na ukende ulale pa na ngati na ulale na veranda amen 6 heures David alamuki azuni ba garde na uri alale wapi o alale ina veranda abengiri yo alale na veranda ukende pa na hotel abiko oh roi Israel na bitumba ngai soda ya Israel baninga nyoso na front ozoba na ngai na yana kende ulala na ngai na mwasi na ngana mbeto elengi nini ngana uzana ya ulale pa na ngai pandeke baninga bazo ufana zambi. Je ne peux pas trahir ma nation. Et je ne peux pas trahir mon peuple. Boni ba soda ya Yesu ya lelo bazo trahir l'église. Biso na retraite. Tozolia ndunda na pondu. Yozolia misuni. Fanjao.
Ole misuni. Ole mbisi. Alenda kala. Trahison. Tala uri alobi koma baninga bazana zamba. Ngai na zonga na lia. Na fanda na sepela. Je ne peux pas trahir. Pourquoi tu nous trahis à tout moment? Ole nini place ofanja uzotalanga. Ole nini ngombe. Musaka. Uzomoni. Ole madesu bachambisi akokauka. Ndeko moko azali hao. Lera ibisinga lobi na ageke na kolobango na upwata yo. Nzo ande depuis bisoto bangi tozolie pondu na ndundu. Ya ibisinga ke papa nazolie misunyite. Me naza asuki balambi ngombe basilisi. Nazo toka sosi ya ngombe. Ndenga nazolie na ngufufu na pondu. Alobi nazozo supu ya soso na mwa webi na supu mwa mike epazana nazo tandangu nikolo alosu nebise wana uzolia musunyi otrahire biso nani azolia supu hao yope olie supu meme supu ya musunyi ekota na muno na biso te bande usupu eza musunyi ngane biseko elere biso tozokola na ba village babande ukobulele biso ndakala na loboko na kolie fufu na soupe na silisi na simi ndakala te ndakala na bombi ya kende usakana nangu na baninga wana na lie ipondu bia na lie musunyi na fuiba ka ndakala pamba pe na zotonda yo zolie sauce ya ngombe na tomate yangu yo zokonda te biso tokiti yo zaka madame Zokande Zolia. Faut pas trahir ton peuple. Au Fanjao, tu nous as trahis. Bison a veillé. Yoza kakananda kakanambetu. Kakanase ya liputa ya mama. Papoi. Amen. Biswawo tozobelela moto yo finika liputa mama na ndako. Yo azoba susuke na bambula mikolo ozomona. Trahison, non pas trahison. Uri alobi jamais na kosalango. Ba ninga na front ngale ende ulale panangai na ulala. David a peut-être sa premier jour émotion. Bon meliseye lisusu. Ba pesie masang. Quand bien même azomel, mais il avait le contrôle. Boutouye a benji moi drana ya tandika na veranda ro alali wan. Batu yosu bazomon. Le David a tala le mais ce monsieur dikamuni ni oy. En réalité, ça ils sont irrités. Dieu voulait abimisa libanda David. Nde David atali zonga bitum. Lera zongi kande saliye. Mutonga de belala na nda oboy na obomaye. Nde David a sali lettre apesika aye yuriwan. Soko zongi na front PC général. Lokola ba soda ba ye kola butos atambule na lettre na nzela fungola te. Bande azeke impoli ifala fungola nazoto na binu ndengo zali hao bapesi yo lettre na lettre wana bakomike akomika bufungoli bokanga ye bobeta ye so iso nanzelo fungoli otanga osalima omikimeli osalima beto osalima lamu pardon osalima lamu nazoto na boy bakomi lettre bapesi yo na maboko kende tika place tel nzokande na lettre wana bakomi lere kaka mwana azo ya pesi bino lettre sur place botang bozwa ye bobeta ye makasi bobwa aye na prison
Pe mutu apesi yo lettre biso ke avant ozonga ozela réponse batanga na miso na yo. Okomika batangi basilisi bakangi yo batandi yo na se babandi kobeta bapasolo bilamba babwa yo na prison. Siko lero ozoya na nzela siko ozo ide ya otanga omitangeli omikimeli osali mabete osali malamu. Pardon? Banane balobi na sali malamu atombola musapi. Kitisa banane balobi osali mabe fo kendeka opesa otosi. Amen. Banane baza neutre. Abstention. Tu n'es ni pour ni contre. Tombola musapi. Pardon? Yo kufali waya ba anchate. Isidore. Uboili waya Isidore. Amen. Ngai nazolo ba que en tant que chrétien moi na nzambe ya solo ba péché le ba ko fungula te to sa ko fungula te. Soko ko kufa martyr. Les chrétiens d'aujourd'hui ne sont plus prêts à cause de la martyre. Balingi vie kolekanyos. Yesu atomba malelo pour kufa martyr. Il y a tout ça, surtout que ça venait du roi. À tous ordre à mokonzi a fongo la té. A keti a pesi général. Le général tang sur place, ba commande à lettre. Bozo soda wana boche na place ya risque. Bo provoquer place so bo monique ce que boche ya kubika te boche place wana. Même na kati na bitumba na front et na ba poste oyo ba cha ba s'expose ate. Nde ba yo tia yuri place wana iri ya uzwa masasi akufi. Na tango David ya iri akufi. Pe pas seulement iri akufi na ba soda ebela Israël ba kufi. Lere ba memeli sang croyant que roi kosilika le général koma yo kena bitumba batu ba kufi. Ba ebisi en tout cas hier bitumba zeki makas nous avons perdu voir même ba soda mso ba kufi ebele yo amutuna ya roi ba soda ba kufi ebele bongo iri pe akufi babi iri akufi alibeza problème te nde bozo silika po batu ba kufi. Eza bitumba batu pe bakufa pona David asepeli pas po batu fume po iri akufi mbala moko a organiser matang lokola récompense iri akufi na bitumba ngai lokola roi na kotika bana na yeba souffrir te na balika ka mwasi yangu. Amen. Nde David azozo iri Berisheba achena ndako. Après quelque temps batu bamona boy Berisheba mois na ndako talaka bakata azemi lokola sabali sekezeme za aka ya roi kola sabali Bible zolo bake quelques mois après Berisheba boti mwana pa bimi zolo ya David misu ya David. Amen. Kola pambula mutumoko kola pambula mutumoko. Amen. Oyebi ke bazemi ya ba 5 mois 6 mois pe koma zemi ya ba 4 mois ekoma oyebi te 4 mois mwana zobota ma prématuré te mais zemi ya 4 mois mwana bimi mukolo nano mona ngute ebele ekoma ebele omoni oza na retard zemi nyonso eza asuka 9 mois te ya 6 mois pe mwana zoma mukolo ezala tunanga ndenge nini to pambula ambabala awa te bo pambuli libale le 4 mois mwana bimi akola zemi wana za combien de mois te to pambuli libale le 4 mois après mwana zobima ya 9 mois eza zemi ya 4 mois ebimi si mwana mukolo mukile chanja ba zemi nyonso ezaka su 9 mois te ya ba 5 mois pe mwana ya 9 mois ezalaka nzamba zo sala miracle makasi
Muninga bali sepela. Lebile mulinga bali 3 mois. Mwana ya 9 mois bimi. Muninga balaki mukolo nini? Abalaki mukolo bo pambole ilibala. To balaki mukolo zo izemi. Eloko etikali ka toko bande tozo pambula libala mwasi wazana ati avwal asimbika mwa pomo ya ubaka asoi kole musoko sanzele ukosanza na ati avwal nzamba osala ka moko osanza mukolo moko na ati avwal lero totino c'est que la fin de malaria nakata tona koba mukile zokende bazemi ya 4 mois ikomi komisa mwana 9 mois miracle penza nzamba zosala penza tobeteli yesu maboko ndeka zosala nakoba ya berisheba pe basali mariage 4 mois après mwana bimi akomela zemi ya miracle kola pambola mutumoko na tangu mwana botami c'est alors que Dieu enverra les prophètes ozolanda prophète akoti nanda kwa roi yambi prophète tala bien aimé le tout n'est pas de prêcher, le tout n'est pas de prophétiser, le tout n'est pas de chanter. L'œuvre de Dieu musali na nzambe nyonso responsable esengeli pe azala na sagesse. Lere nzamba pesi uru message ayebisi ye va vers David oyebisa ye que nzamba zana kanda na yo ndenge obomi innocent après obotoli mwasi na mwasi wana zana nda na yo kuto aboteli yo na mwana nzamba zana kanda azo frapper yo akomisa malera na nda na yo ozolanda prophète nanzela kalikila lobi lupangu nazo kendo ba char de combat ezala na porte lupangu nazo kendo ba soda basimba kamindu batele makanakati lupangu nazo kendo bakopesa ordre kaka bobo ayena makala pe okobima te. C'est vrai nzamba zotinda ngai me ya fanda analola ya fanda ka il faut nazala na sagesse ndelera koti akena message directement te abanjina na ndenga lisese prophète apesi uta ina nzambe te wane isko sagesse na ye prophète akoti na nalikamu ndenga sagesse pona ni a culpabilisé David. Une fois ça déjà culpabilisé, il sera faible. Même des soins que Babé Tangaï et Kozalate. Il a déjà à culpabiliser. C'est pourquoi même dans nos prédications, on a besoin de la sagesse. Les Rabandina nous lisent. Batumi Balé Bazakina Kachambok. Moko Mutuambong, Moko Mubol. Mutuambong Yambi Mupai. Nakatikati Abutu. Azakina biloko ebele aboyi ko simba o yaye akeko zwaka ko ya mutu apasi tana makambo ezo selema na mukilisiko David tombo une telle personne mérite la mort. L'air moni bon OK, je l'ai eu. Cet homme là c'est toi. Le David a eu que c'est lui, c'est qu'il va mourir. Mutu nyonso elinga aliwate. Na minute ana David a trouvé ce que ne ba beta yao nazokufa. Tu vois comment il l'a eu. Quand on s'adresse devant Moutouazali supérieur, Moutouazali cadre, Moutouazali Moukolo, Moutouazali autorité, il faut toujours une sagesse. C'est pourquoi aux hommes même Paul aux hommes Timothée que personne ne néglige ta jeunesse. Si tu dois parler na ba papa, ba mikolo, le bel bangulo o la ba papa. Ce qu'on a ba jeune, le bel bangulo la ba frère na ba sœur na yo. Ce qu'on a ba Mikel, le bel na ba leki. Langage muto obtenir le bosso ba mikolo et qu'on ndenge mu quand je prêche na ba jeune. C'est ça la parole de Dieu.
Amen. Alléluia. Alléluia. Pasteur Moko, c'est une histoire vraie, le Kamunazolo. Azo, ça l'appelle des fonds. A exhorté, a bandi sikoi, bandeko, toponze la nzambe, nana opesa nzambe $100. Mouta télémité. A insisté, mouta télémité. $50, mouta télémité. A insisté, a payé ma verser, mouta télémité. $20, mouta télémité. Amen. Et dès que Babo Yaki, bande écoutez, c'est une chose. Et ça, le cola, aux autres comme en église, moko, mutu kaisa libanda te, libanda nyos batu nyos wana bayema kono. Atoza na onction ya ndenge nini. Wekuzote obanja appel de fond nana opesa nzambe mutu. Est-ce que yo moni bang obayena mutu? Mutu yo ma place wana. Pour bang nyos bazaka makolo. L'homme ne peut donner que lui ne s'était pas rendu compte il y a milliers ya zalaki kosengela mbongo. Ce n'était pas baboya, basaki nangote. $20 batelemité. $10 batelemité pasteur asilik. Nazo senga binombongo bozo telemate bazoba. Bozo talanga lisu tala bilongi na bango. Ba pagan. Bwe bizambete. Na $10 ya pambo. Boko pe yango boko tikala ka boy. Tikala kana ba malédiction. Bato babandi ko telema bazobi man église. Azanga i sagesse. Azanga ki kola pambola mutumo. Kola pambola mutumo. Kola pambola mutumo. Landa, je suis un prédicateur. Je me souviens de un serviteur vers les années 95-96. C'était un prédicateur qu'on encadrait encore à l'église. Ce monsieur-là, il prêchait très bien. Il avait la grâce de Dieu. Un jeune frère, les gens vraiment battus, il a trouvé qu'il évoluait bien. Thomas était petit dimanche. Mais le frère manquait seulement la sagesse. C'était un insolent. Donc il y a des gens qui ont la facilité de lâcher des bêtises. Quand vous voulez parler d'une bêtise, parce que la Bible aussi parle d'une bêtise, la Bible a parlé de bêtises, mais il faut savoir comment présenter bêtises. Amen. Vous voyez même dans la prédication, des fois na mataka. Ce qu'on y habite, na mataka des fois na gangela kanabat, na koloba, taïs omoni maite kobi manoke. Et qu'on blesse batu pensate pour niveau na matinali loba. Quand déjà les gens sont culpabilisés, même si au commis qu'on va déjà faible, mais dit l'obésat n'a cette terre à terre. Tu vas dire aux gens, ça sort impoli. C'est ça la sagesse. Ça sort impoli. De quoi dans une insolence moko, moko bêta que le dimanche. Ba maman nyos batemba bitu ya sous prière. To ba au bon de la ba mama boya. Nalebelo olobaki aka nakoko ape olobangute wane pelika ye. Amen. C'était très insolent. Un type ici là à tel soute tu sais yo côté soute fanda banda akomodéré. Il prêchait bien mataki bien. Ça attaquait na ba mama zo sala fier ozo mimona. Tant mususu pona zamba pambule bin. Beta ba pona fasi. Loba la sagesse. Loba la sagesse. Sagesse na vie chrétienne est nécessaire. Même yo maman nanda, papa nanda, to senga appelle sagesse. Moi ne liboso ba parents un peu de sagesse. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Na tango ba yebisi David, cet homme là c'est toi. Tu vas mourir.
comme toi-même tu as dit qu'il mérite la mort, c'est que c'est toi qui dois mourir. David a dit Nzamba yo kelangama. Nzamba limbisangai. Je suis coupable. Sur place, prophète a terminé à l'opi, l'Éternel pardonne ton péché. Bien-aimé, pour Nzamba limbisamut, et c'est un 3 mois. Il y a des choses que Dieu peut pardonner sur place. Quand à un moment, le Nzamba limbisamut peut limbiser sur place. Il y a des gens qui pensent que il faut aller à 4 mois pour Nzamba limbiser. Non. Quand Dieu veut pardonner, il pardonne. Ça n'a pas demandé un service des jeunes. Quand on attend le but, je suis coupable. Nzamba yo elangama. Prophète dit, sur place, l'Éternel pardonne ton péché. Bref, ça veut dire quoi? Pourquoi lui, le prophète, doit se permettre de faire une telle déclaration? L'Éternel pardonne ton péché. Déjà par là, s'accomplit aussi la loi qui dit, c'est à qui vous pardonnerez leurs péchés. Les péchés seront. C'est que cela montre à suffisance que l'homme de Dieu a reçu mandat de dire que Nzamba limbisa yo. Pe Nzamba limbisa yo. Tika na pokwa Nzamba limbisa ba onyo suba zolandanga. So que dele ki na mabemo Nzamba banda ki ko reprocher yo na pokwa ya lelo yamba pardon na Nzambe à travers ces messages. Et effectivement Dieu t'a pardonné. Betele Yesu maboko pona pardon. Amen. Mais il y a beaucoup de choses. Muto bomi muto. Abotole na mwasina ya chena anda. Sur place basalinine. Ba pardonner pe parce que tu ne mourras pas. Ou fate. Zamba limbisi yo mais Zamba do ke malere e ko bimananda kuna yo. Landalité. Malere e ko bimananda kuna yo. Malere e ko bimanabana na yo. Na place yo kufu bana yo botinde ba yo kufu d'ailleurs mwana wana bébé wana azokufa bebo ya zokufa innocent mwana ya bato botami na mukili aye envoyé par Dieu bébé oy soka konaka il pouvait être aussi même ministre. Ce bébé là pouvait être un pasteur ateipe bato nenga na zote yao. Cet enfant là pouvait être un ingénieur. Cet enfant-là pouvait être utile à la société. Mais ils ont fait la nid. Bonne bonne il est faut pour une influence à ma famille. T'as la bien aimé influence diabolique et à famille. Ma belle à David. Et ils ont mis ça un bébé innocent. Et de deux, l'andamatei. Dans le chapitre 13, Papa John, Tanga Plasande Tozo Souken. Dans le chapitre 13, yo asikoli solo rapidement bandana verset 1 auto na chapitre 12 yo asko na chapitre 13 comment Bible les ont réfléchi papa toke na la Bible les ont raisonné. Après cela, après quoi? Après ce que David a posé comme acte, après l'entretien il y a prophète na roi. Voici ce qui arrive. Tala sikoyo o nzamba ke malere ko bimananda unayo tala siko ndenge zoya. Absalom, fils de David, Absalom, mwana ya David, avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar. Quand on dit Absalom, fils de David, avait une sœur. David comme roi, avec une abasie belé. Uzolanda. Alors na mwasi na ye moko, avec na mwana ya mubali kombo mwana wana Absalom. Suko kaka na mwasi wana, avec suna mwana msu ya mwasi, wa lande Absalom. Kombo ne zalaki Tamar. Na sina enseigner likolo ya iloko. Amen. Soko tangi même Absalom, vie Absalom. Bible zolo que Absalom was un garçon adela kitoko na Israël mobim. Pe Bible que de son temps, mwana mobali mu utea kenda sangu pona kitoko lokola Absalom. Et la Bible ajoute que Absalom was un souki belé garçon et qu'il était obligé chaque mois, non pas chaque année, chaque fin de l'année, il faut qu'atasuki nyoso na mutu pona nini puisque koki ko supporter ko le isanangwi na nete et komaki ko komele kilo na mutu pe soki akati suki na ye par année balongola ba tiena peser ses cheveux de la tête peser 5 kilos sachet à cycle
wana soki ye na Kinshasa vrai kabelo vrai wana ekoteka makombie yo depo osumba oyo yo ya $80 wana tomela mai te eza amuke moko nyingisi mutu boyi nakata tona kobe umeli pe nzuluki eza uzongisi yango longole uzongisi yango kabele beba kate olingi ocheso ate kitambala n'eglise te nakata tona koba nakitambala okanga su te lokola ucheka belo na mutu yoko kanga su kitambala ebomba kabelo ya combien ya $45 umeli bwakange umeli yo esko place aza aloba imute ifadala na sagesse yepe onjira za na sagesse te naza na sagesse makasi nalobi kaka ke suki ya 5 kilo soki yepa na yo bato bakomela mai eodala kaka ngai naza na suki ya Absalom nalataka Absalom ozolata bafibre ya zandu tozomela mai te bongo lata Absalom biso tokobela su mai na kati bamama zamba pambola bino bosiliki bazona bake Absalom avec kitoko makasi mais leki na ye Tamar elle était aussi très belle mais pourquoi quand on a aligné wana bango baza kitoko makasi c'est que bazo ipe kitoko a mama na bango kambia même David paza kitoko mais bana bazo ipe kitoko a mama na bango nazoto na mama oyo bilongi nini yo pesi bana nako bato nakata influence diabolique de nos oyebi famille influence même elongi ya mwana influence diabolique yo pe est-ce qu'il fallait ozombuzo mama na bino oyebi na vie obana ni mwasi na mobali bosambela nzambe bofukami na se bozotalana na bilongi nani naza kitoko mwasi na ngaza kitoko oleka ngai mobali seigneur soki toboti mwana elongi azwa ya mama na matoi ya nani eza bien yanga papa eza bien kolo matoi azwa ya ngai bokabulaka bongo kote ya bien nyonso ya mama mwana zwi atiki ya mabe kote ya bien ya papa mwana zwi atiki ya mabe ekotele mixage ya bien talaka bana na bino bazwi nani Genovi na misapi azwi nani oyo mona bana ya basi bageko zwa papa na bango na suki papa zaka na suki te bana basi bazoma mabanjo njire bana mibani quelle influence diabolique dans cette famille quelle influence Seigneur quelle influence diabolique bana basi bobimi mabanji est-ce qu'il fallait bozo suki ya papa na bino vraiment quelle influence diabolique yango monaka basi mususu ye daka plante oyo elungwe mususu ezonga ya ye mutu epemaka te bande mutu faut respirer tuna meme bato basalo bayebisa yo lero batiaka plante lero moko mpe fo mpe otiki mpe mutu nanu pamba soko olongoli yako ata mwa 4 mutu faut respirer mutu ozomo ya yo ezaka bazolongola na salon sur place bazozongisa mususu mpona nini eloko eza na mutu te mama libandi
ça peut influence diabolique de nos familles. Moi, moi, je manza ayabane mibali. Tala manza awan. Moi, ça, ana manza amodelo. Moi, c'est na manza ayaron. Moi, c'est na manza ekota na misuni. Tu beteli Yesu maboko makasi. Ça, c'est l'ambiance de chez nous. Kola pambula mutumoko. Bible est Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle. Comment sont tes sœurs? Est-ce que tes sœurs sont-elles belles? Bana na yo bochi bazandengelini tikandanga na zote yao nzambe ya voisilom basi nyoso bazana bazem nzamba sana bobota bana kitoko obali nanu te nzamba peso bana kitoko oso bochi tika bana no bazana kitoko. La beauté c'est une grâce. La beauté c'est une richesse. Raison pour laquelle la Bible en parle. La Bible parle de la beauté. La Bible signale ça. La parole sainte de Dieu. On dit que Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle. C'est que c'est une qualité. C'est pourquoi voici, on doit parler de la qualité. Et surtout que j'ai dit que notre église, nous travaillons, nous voulons l'excellence. Puisque la beauté c'est une qualité, c'est de l'excellence. Tu quand Zambé dans la paix c'est une qualité. Olingo bal, luka pe mwasi akitoko. Luka mwasi akitoko. Ko bana pona mawate, mukilibasi baza ebele, luka ya bien. Luka pe mubali ya bien. Mibali ya bilonge ya bien, même na kalembele bazali. Ozo ende presse ni nyango. Yo mutoko sisa pasi ya mukili. Ona edeye, o edeye. Nzambe mutu abulingwa edeye tengande nagende ko ozama be paliyo ngasko nana kusala nini na kufa na place na yo bobeta mabuko na lunga place wa zamba pambula yo zamba pambula papa obala mwasa kitoko. Apeso frane alibi bogare no musuzi yeyo kamba pambula huyo kola pambula mutumoko tanga biloko papa avec une sœur qui était belle. Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar. Adalaki na leki ya mwasi adalaki kitoko. Est-ce que mutumoko na baleki ya basa kitoko? Est-ce que maman muko na bana ya basa kitoko na vina ye? Kika nzamba lola cha mafuta likola bana no ya basi. Soko na bana basa kitoko. Nzamba kosala ata moko kati na bangwa beteli bakuna zelo abana ata mokonzi osepela pe makambo na zolo ba tu peux ou ne pas être d'accord avec moi, mais je vais vous dire une chose, il y a des femmes belles oyo atulakate moi so nozomona baboye na mutoyi lobi oyo mutu muso weleliye pandange baboye kun okoyo ate o atambuli kindumba bono bandikire kana reputation amabe wana muso weleliye lero muso zole mutu muso azali banda zo sala ye ba avance azo proposer plus que nini boya mutu wana ngaina opeso plus yebite basi ya bongo bazala
eza na baso bakotula te kitoko na ye akotula te mpe soki abimi na ndako atelemaka na moi 5 minutes te badi mpe ezotelema bataxi omoni amati na taxi abimisi mbongo kofuta te nabi te soki oyo bato abongo bazala non ne paye pas ça va mais comment je ne peux pas non ça va tu es trop vraiment non ça va descends seulement mais yo soko telemisi na taxi ezoboy soko mati taxi ya 500 opesi 450 bakangi yo sak okokisa mbongo Papa John, Papa John, tenez compte de l'heure. Amnon, fils de David, l'aima. Tanga biloko, et Amnon, fils de David, Tamar était fille de qui? De David, et qui? Il est tombé amoureux de Tamar. Amnon, moi na ya maman na ye musus, demi frère na ye. Bangunyo subane ya David, bakesani ba maman. Ya ye na ye musus, ya maman musus, azo tombé amoureux na ye. S'il vous plaît, Nathan Amnon azolinga Tamar azande konaye. Soki babimi na ye, ekobenga na Bible nini? Inceste. Mais soko tali inceste origine nango ezalaki nini? Origine nango ezalaki mabe papa salak. C'est pour vous dire que la plupart ya ba inceste salama na famille ezana ba cause cachée. Oh, papa na biso muto mobali ya liboso abima nangeza papa na ngai. C'est qu'il y a eloko moko derrière ça. Parce qu'un papa normal a ta sentiment devant le sang à se retenir. Son fils, sa fille, sa petite sœur, sa nièce, on se retient. Mais ce que mon moutazan a frété, c'est qu'elle a influencé. Amnon vivait l'influence. Il y a ma belle papa na bangwa salak. Azoko osuko mikangate jusqu'à tomber malade. Nous sommes sous influence. Il y a tout muzamba zopesa papa na bango. Inceste oyo salak. Est-ce que dit na influence nini? Pourquoi mutu ya ovioleuse aka semeki na yo? Virginité na yo otika ngwe panani. De lo fanjo zo landanga. Lobe influence. Okoza lo fanja ezana makambo yebi na mutu no wana makambo elekana ke pa noko na bino makambo elekana na leke ya mwasi na yo lelo fanja uzolandanga atodo landanga na television tala koma bible zo révéler makambo sesela makana ba famille ezana ba cause lointaine zamba yebisaki David, je vais faire sortir de ta maison un malheur. Mais voilà comment malheur est Zoban. Un de ses enfants, il va tomber amoureux de sa demi-sœur. Et donc, normalement, na bunzot, et qu'on s'est maté. Mais et salemi, moi, nous avons mikangate. Jusqu'à se rendre malade. Qu'est-ce qui s'est passé dans ta vie? Pourquoi aujourd'hui rien ne marche? Pourquoi les gens qui ont inceste comme ils partout? Pourquoi vous avez tombé victime? Il y a des gens qui ont inceste dans les bottes. Et si vous avez inceste, si vous avez tombé amoureux de Tamar, à ça, tu as violé Tamar. Nathan a violé Tamar. Absalom grand frère à Tamar na yo que leki na yo ba violer na demi frère na yo. Absalom a son tour à Silik. Azui bunduk abomit Amnon leki na ye. Akimia kei. Na sima kota kei. Abandi ko mona passe. Ba sengele bolimi c'est pas papa. Lera zongi. Aye kaka ye wana ye ko meme minduk. O apoto le papa na bango pouvoir. Asala papa na coup d'état. Nzamba nakaki papa na bango que yo zui mwasi ya soda na yo na secret bao ya yo basi na kopesa na une autre personne dans la tête de David. Il croyait que ça sera même roi moko ya mboka mususu
ekozala te garde code na ye mo akotomboka akoviole mo na basi na ye ndo andeleza ambazo ba mutu mususu wana ndo andeze imakila na ye propre mwana na ye Absalom nda ye kotomboka azwi binduki asali une sorte ya coup d'état na papa na bango lere papa kimi atikali na basi nyonso ya papa abengisi mitinga na Israeli boye ko assister po boye bakenda yini papa na ngai soki nazwi na koboma ye tale loko nazosala na miso na bino azwi basi nyonso ya papa na bani kokushe na bango bato bazotala na Bible koma nyonso wana nini influence diabolique ya famille mwana somo te papa ya bota ye abani kozwa ba mama na ye moko pe azozo na moyi pe bato nyonso batelemi bazotala mboka bazotala makambo esalemi na mboka na Nzambe pona kotalisa koma famille ko détruire mutu pe Absalomo sima ya kozwa basi ya papa na ye atikali moko pe soda ya papa na ye bomi pe ye ya boma Amnon ye pe ba ye bomi ye tala koma famille ko détruire mutu na yebi te liwa weza na famille binoyi ekozela jina nini ekozela na likamu muko salema te tanke mabewa neza détruite liwe ko banda ko landana lere David ya yoko mone liwe ko tinanda banda bakomi ko zwana banda bakomi ko bomana David ya yoko zonga suna ba prière Nzambe nini papa bana na ngai basila te abani sukolele pour détruire mabewa na salaka c'est alors que Nzambe ko arrêter hémorragie ya bino ezosenga musala bozo kufeliwe zolandana na famille mutu moko bimisaka mutu azate kelase bino botaki université bino botaki tina nango nini ata souffrance yango eza na Congo ya bino eleki est-ce que eza na likambo moko te caché telema likolo bayembi kantique na yebite soko langi parole de Dieu batu bazo mona kaka oh bana ya David bazwani bango na bango nzoka nde bazwe bateketa na mabe moko caché oh mwana David abomi muninga na ye bazo ye bateke ezali na likambo moko na kacha famille oyo ba famille ya makambo ezalaka famille ya makambo ezalaka na mukili awo oyo zo mona ke oh papa kulutu na papa lek baloba na maloba baloba yo nangai poto fande sika mukuto solon lobaka kasuki na tokutani na cimetière atabana ne bisuba ko lie sika moko te maloba wana suke sebi meke musale salamate eke bano bayikutana tana mikili ya poto o mwana ya papa kulutu na bofanja ensemble ezaliwa comme ma vina lo yengete famille za keloko blaga te famille ozo famille oyi na ibisaka bana basi na ibisaka bana mibali atelo yenge kangio ndenge nini salele libanda ya famille zala musika il faut se tenir loin de la famille comme ma civilisation na lo yenge te ya na ya na yo demi frère na yo bozo sakana na piscine on est civilisé non la famille reste famille quand Dieu frappe atena akonte to bazana poto ou bien bazana icheto bazana mboka non fini no mena na famille na yo ava obi mananda unabino fini ni bana no ba mena ezana makambo yo kalikolo abana obomba place ozali awo Bible yango après cela voici ce qui arriva ce qui vous arrive aujourd'hui n'a pas une cause cantique Esko kotele malikolo libanda
Nayamba qui l'église, Nayamba qui l'église, il y a quelques années passées. Maman moko, mubali na ye papa yaban. Maman wane façon à déplacer, donc en Chine. Donc en mubali na tikalak, kozwa leki na ya mwasi, kozwa leki ya maman, c'est mec na ye. Et où mêler comment toute une vie. Maman souka yabani au constater une politesse moko pas leki na ye. Respect à te leki na ye. Oh, mais yo, depuis quand on a tout yo so répondre ngai. Ah, lunga una. Ndakuna ngai nga mutu na zo yo. Akochanga wapi? Te, en tout cas il faut ozonge pa na biso. Mubali atelema kozonga te ozonga pona nini? Akofanda o. Bon yo mabe yo sala ngai. Yo poza impolite za ndenga famille na bino. Lele ngapena yo po katanga mangala. Bosuki yakathu esale nini? Mama lubite. Lele mama tombo ke balandele boy mama banju ko landele ti. Aye ko trouver makam. Abi bon, atuni mobali na ye. C'est comme ça que tu me fais. Mais yo osko réaction à maman wana. Lokola yo zwile ki na ngai. Ngapena ozwile ki na yo. Mabale za na mukile. Mama wana luka leki ya mobali propre, même père même mère. Lokola pe mobali azwaka leki na ye même père même mère. Solo la na leki ya mobali. Bande osale leki ambali ba avance. Avec pe moi skito ko mama wana. Akol même semeki na ye boy. Otoke utika ngana vile to sombe biloko. Soki bakomi na mutuka. Mama wana zo mitika usimba simbeleka mbali na nzoto. Ya meme ya semeki. Maka munini. Usala nini? Ti a provoka ti abimana leka mobali. Pe mbala mo ute etikali pe habitude. Mukolo moko mobali aya kota na nda akanga bango na chambre. Mbala tuni c'est comme ça que tu peux me faire. Il peut répondre et toi quand tu m'avais fait là. Na yambi bango siko en église. Na zo so na ba ngamo una se motema na zo le o libala te. Oyo. Atana zo conseiller. Mais eloko amalonge za wote. Ozalo amalonga te. C'est que même ba no bango baboti ba ele bango ba wote. Amen. Famille. Loba na no famille. Nazana besoin ça de prière. Na yebite famille na yo nini ko zale salema, nini ko zale lekana famille. Inceste. Mutu mo ozala simba kisi. Atangisa makila batu. Makambo de ndezolande bino na vie. Peut-être ozo comprendre te. Est-ce que s'il fallait tomber na piège à mabe fallait kaka yo? S'il fallait muto kutana na mubali ya mabe na mwasi ya mabe kaka yo? Ezaka makambo ebele utaka na ba famille to botama. Nazana bezo kende ko détruire nguye nyoso ya mulili. Wezo influencer vie na yo. Okutana na ba poma na mariage. Okutana na ba problème ya musala, ya maternité. Si il y a force moko caché, raison moko lointaine, et yamba moto. Par le nom puissant de Jésus. Bible sur le baraquet. Quand on tourne vers lui les regards, on est réunant des joies et les visages ne se couvrent pas de honte. Yahweh Sambé Lola, na soye paina yo. Yakoba Kesambe, na tango na zotambola. Yesu Masia. Sala briller. Sala briller. La
na prière. Voici